Yebite. Oh, exacte ko baso couper basa la beauté. Toza pena direct de Rolanda mbala moko. Voilà. Ah. Porte-monnaie magique, ils ont ma bête. Porte-monnaie magique, ils ont sonné trop. Trop le bani. Biso c'est la ming pouvoir, ils ont ancestral. Ancestral, ils ont nini. Ils ont qui beaucoup qu'on a biso. Yende au biso sto bakaki Satan, ange Gabriel. Non, yo paye 100 ans. Et pour cela tous. Mais biso ça va représenter ya na ya on a plein de terres pasteur. Les ala banani. Oh nanu ke akota bina maison ti ba sele musala. Na mutu nyonso ko deti ba ko webe ni muso ko benga ok maître ni na ba problème na ina lekisa mutu mo pona ko mana mbongo to na demo na tuzwela kango soit makila soit mbongo. Mais or que sikoyo makila to ko ba na sens nini magie noire eza pona ba africain ba to baza peau noire. Magie blanc eza na ba to ba netika mutu aza mundele. Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public est bandit. Y'a mon bon amant des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou. Narcisse Descendant. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Avis du public. Et ce Landama. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Avis du public. Et ce Kalema. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Avis du public. Et ce Landama. Afrique, Amérique, Europe, Asie. Avis du public. Naga Nazako Ebiso Diko Naga Kilema Tokineko Kutala na biso Avis des publics Diko Nagako Kilema Tokinde Parce que les lots Diko Ils ont des fins Parce que les lots Diko Toko Sepela Je m'en coupe Oye Punenga Avis des publics Et Bengaka Maréchal Rivekono, une nouvelle chanson en mémoire de Stremos Niakos, le lauréat de la SAP. Bientôt dans vos bases. Rivekono, à l'objet à blaguette. Bientôt la sortie d'une nouvelle chanson, le lauréat de la SAP. Et pour une en mémoire de Stremos Niakos. Mombele Niakos, Azalaka petit fils et à Kokonga Lima. Azalaka kobina pe azalaka koyemba banzembo pona revendication ya batwanda ye tanke pesa bateke nani akozanga na nzembo oyo yo lingili banga Lukari Bekono oyo hymne national ya mausolée ya Stremos Niakos le lauréat de la SAP Mombele Niakos, Azalaka petit fils et à Kokonga Lima. Azalaka kobina pe azalaka koyemba. Banzembo pona revendication. Ya batwanda ye tanke pesa bateke. L'escobar de la presse congolaise vous dit bonjour, bonsoir. Ça dépend au besoin temps ya kolanda émission na biso ya mukola lelo. C'est même votre humble serviteur Louange Matembo mwana bakoko mwana ba VR tolo balesi sunini nazaragiste on a pona ko sepel sabino na ba émission nga ndenge toujours et les toujours na kata chaîne na biso afi du public ezali chaîne ya papa na biso Didier Masuki Mandefu ya Pembe hein. Tozana vraiment que na kati émission ko biso ya mukola lelo nazaba on a invité na on po lelo nazali ngai mo côté invité de tozo temps ya ko beta vraiment masolo na ye ensemble invité na azali bongo c'est maître magicien oyo keno asala ka ba makambu oyo tali keno ke o mutozana ba difficulté ya nini oni nini e boko mona démonstration nini o keno asali la kibiso avant la plateau et puis à cause de deuxième démonstration à la carte plateau et tous en maître Gauthier
nakati planter na biso awa nde tozoter ko beta na ye. Merci na réalisateur na mkola lelo ezali bongo gérer comme tox DC7 de la presse congolaise mobala litutu ya Mbuma Nazolo. Merci à l'assistance de Maman Stella Somana S ya Gaya, hein, moi c'est Mundu. Chikicha cha cha. El Kalukombo ya Maman Adeline. Bambo teno papa nanga iska ozali. Vraiment na bossen pété balbi sakane autour du monde. Hein? Mon grand que j'aime beaucoup donc ndenge zala kaka muninga ya matu matembo les monnaies les plus chères livre sterling. Sanda Eric Sanda na kata Luanda mokonza ba couleur. Voilà. Comme tox fongola biso na zo terre ko solona invité nanga ya mokola lelo. Comme tox oza prenanga. Voilà, merci. Bonjour Papa Gauthier. Bonjour. Boni. Santé za pinda kimia. Santé za kimia. Ba boni nyonso to ya chaîne biso avec des publics ba so terre ko landa yo. Bazana posa ba yeba. Maître Gauthier oza nani? Osala nini? Pe ozo sala nini? Bon, Maître Gauthier azali mutu aza pona kosunga mukili to population ou ezana plainte terre. Maître Gauthier azali fils azana dernier fils ya papa Chongo Chongo. O no soyebi ba Congo bien ayebi ki e Chongo Chongo. Chongo Chongo azali représentant ya Ayam Banda Sera Mobutu. Papa azali na banona kerke d'âge. Yi azali représentant ya Ayam Banda Sera Mobutu. Ngani nazo mériter pouvoir nae to ngani naza héritier à trône nae. Voilà, héritier à trône ya papa Changa Changa. Papa Chongo Chongo nakati ya Bakongo. Tomoni siko yebisa biso Papa Gauthier. Elo ni ne poussé pour que non ozala héritier na ye. Elo ni a poussé que eza comme héritier na ye par rapport ya nini. Bon, kobotama ma pouvoir ezatike ba ponaka mutu mutu nda botama déjà na pouvoir na ye ngande parmi nde to botama biso nyonso ba eko comprendre que ngande fona za la héritier ya pouvoir wana place papa za to mael ou papa za nango il faut tika la nyonso ipana ngai pona botama dana elembo yozala o naza lelo sko elembango yo botama nango e bango ndeni ke elembo wana ke yim faut tika pouvoir wana. Bon, tant on a botama ki ngana zaki mukine ba ki lokote ye moko papa tellement zaki na maele ya komona o eko ya lobby na o eko ya na o ezoleka. Na comprenez que moi na onde ye po na zo kuro na ba na zayete na mukema kasi na osada makambo ba omuna ngulu kwa kibondoki mais ezai kibondoki te yango no la seke ngai na hérité pouvoir wana makabao ezaki ndetini o bandero sala batonda blorandoki. Bon ngana za déjà na ba âge 5 ans na zo travailler da ba match o ya équipe au Silou pardon na âge ya 5 ans ozo travailler match ya Silou o équipe to yebi ya oui, Silou est équipe webi lukala. Ngana âge 5 ans na travailler na pesi bango déjà ba bike. So mutayo te boy pesi biso bi na pesi bango bi ba teke pe jouer à quartier bi. Tina ko na âge ya 12 ans. Nde na ko sala musala o na pesa ki Silou Coupe d'Afrique. Silou so Coupe d'Afrique. L'Union surtout. Biso Union surtout ça to yebi ke Silou so Coupe d'Afrique. Oui. Na 2002, Silou nde a so Coupe d'Afrique na 2002. Wana ngana zina âge ya 12 ans. Premier musala o na sala ezaka ya makasi na yeba ka eza yango wana. Ti lelo ni na komi na âge au titre sur la boue donc na sali déjà trop donc na âge ya 12 ans à 8 ans ya ko pesa équipe na biso ya mboka Silou a pesa Silou Coupe d'Afrique non oui Coupe d'Afrique et lelo oyo na yebité donc na âge ya 12 ans c'est vraiment grave. Maître Gauthier, est-ce que vous aurez temps il faut payer ça pour porte-monnaie magique. Les tomates batum sous la paye ça pour porte-monnaie magique. Sous ba célèbre sous ba numéro ba démonstration sous na kata plateau boy. N'habite il faut payer ça porte-monnaie magique. Bon, couper ça porte-monnaie magique ils ont m'habité. Porte-monnaie magique ils ont sonné trop. Trop le bani biso c'est la ming pouvoir ils ont ancestral. Ancestral ils ont nini ils ont qui beaucoup qu'on a biso. Couper ça mutu porte-monnaie magique. Pour nous, on mettre belé à olek na ba na hôtel ka bango na mona ka musuwa pesa que porte-monnaie magique. OK, mutu aussi ko azra na village. Porte-monnaie magique au pesa aibi sans utilité à porte-monnaie ti. Ezali ça dépend ya ndenge o ko kutana mutu selon village ou ya to pays o ya zali. Moni ceux qui tunza ça kana ba Congo on ba fait fond ba tchela kuna na ba kati ba chumbaki tuti. Kuna utude porte-monnaie chumbaki ntudi. Chumbaki tuti porte-monnaie ya ebiango yemsu pa mona ngota a emsusu amona ngo yemsu na via kambala moko pese porte-monnaie magique akomona ngo ezelo ko moko étrange tout ça la kanini
lié au mutu azali na ville au mutu azali ba mususu ba mboka omoni batu mususu na ba Congo awa Voilà. to ba ka mutu na zaka na mbongo azana kodia Voilà. Code eza sous forme ya ba porte-monnaie bato baza ba bricolaire nde ba ye bazo comprendre makambo ya kosala te ba komi kosala likambo fallait pas sala ngo bongo mais asali yango e manifester mutu yango mo ba inconvénient mabe e komi koya ebele na bato bazo luka manger to mutu azo luka kisi soki mutu osala likambo ayeba ngo bien te po osala likambo il faut oyeba ngo bien soko oyeba ngo bien te inconvénient ezalaka toujours ya mabe yango moni ba obimaka ke ngana za maître boyeboy na za nani boyeboy faut tuna ka bango bien to yo client ngo sisa musala pa na il faut tuna papa oya boti yo ando sala musala nini papa aboti yo aza maçon mama na yo atekana na wenze siko yo makambo wana ozwa ngo wapi akoleka na TV ke te ngani na bona za ndoki gina makambo bana bana ki bongo ngina za ndoki ndoki azapo na kobongisa via mutu te ndoki azapo na ko détruire via mutu o nyoso yabiki ableka pa maître mo ba ngana zaki nanu ndoki pona ko ma maître apesa nga resistant o musala ba sele soki kena malamu na kopesa ye o nyoso yo osenga ngai tokoyoka ngana yo tokomona ba commentaire ezalaka ke ekenda mabe isimba te na komona ba difficulté na vie na komona ba problème po ni ndoki akolobora kana muninga na ye ndoki on comprend Siko meka pour pesa biso différence ya entre ndoki na maître magicien oyo zali différence bien balé ezanini différence ezanini maître magicien za pona osela mutu musala to pona kosunga mutu azana ba difficulté na problème ya moyen financière azana ba problème fona mata musala soit ba fona zo musala zo zwanga te promotion ya musala soit ba zo zwanga te na musala ndoki musala na ezanini kolia batu ko de tout asko mutu asunga ka mutu na famille bobika vraiment mutu wana sunga nyonso na famille yo ndoko zo lié obungisi famille to bebisi famille bebisi famille. On comprend ce que utilité ndoki ndoki aza pona ko détruire aza pona ko bongisa vie ya mutu pona osala mutu pe bola mutu ndoki abatela kazati na sens wana. Voilà, maître Gauthier oyo bino bosalaka ben convenant nango d'abord ezanini et puis bosenga esenga makila te to bino esa muta futi mbongo nde bosalelier makambo na ye po mso ezalaka no opesa biso tata na yo opesa biso mama na yo to mwana na yo to leki na yo bino ezalaka bosenga makila to bosenga mbongo. Bon, omoni oloko nyonso na mukili a tozana deux moyens tozwela kango soit makila soit mbongo mais or que sikoyo makila na mutu nyonso ko ndeti bako webeke même soit ko benga OK maître ni na ba problème na ngina lekisa mutu mo pona ko mona mbongo totala kanini totala to même te so komi ko boma batu déjà na likambo ngo sala ezalaka mabe Voilà. yango mo to comment préférer to senga ka pe mbongo te to senga ka nde ba outillage to ko sala to ko ba na place ni ko pesa so makila o ko so whisky mo to 20 mo ko boita trop cher o pesi biso na to transform na place o pesa so makila o pesi so kaka 20 wana yango ni ekozali tipo esprit nenga zana esprit azaka na débilo ko esprit ana utilité o sela ana loko ko sela mbongo te. Voilà. Esprit nenga zana akosenga ye okosenga mutu bon pesa ngai o te posa pour makila ko pesa ngona place à 20 moko boy soit nyama moko boy ndeti ba ngombe ba ntaba ba meme yango ba mizima basala ka swadaka ozolanda swadaka wana eza lokola ni na place ya apesa makila ya mutu ozu makila ya nyama opesi po nyama za nyama mushuba za baza sacré soko pesi par exemple ngombe na place moko oplekisa mutu na place basenga yo mutu yo pesi ngombe oleza kwa c'est sacrifice ya ngombe wana mutu ako kufa te po famille musuba za famille ndesika so botama musuba za nga 3 na libota na bino so mo lekisa to tika na banani ba osepe na mbongo na yo mutu te sikoyo to ba maître o baza ba bricolaire ozolanda maître za bricolaire ta mutu yabisi kana posana lekisa ndongo na mbongo akosala nini akosala ka o mutu asengi ye OK faut ko proposer mutu makambo eza avantage na désavantage faut ko talisa ke bolamu eza buyi mabe na ngo pe eza buyi faut qu'on explique mutu clair à comprendre makambo oya linga sala yo opesa mutu na place ozwa mbongo kuma ngo sort na ngo suba nani bakolia mbongo wana. Voilà. OK, maître Gauthier ndengo lobi ke no ke esprit ya bino elinga beaucoup plus que non ba sacrifice bino zani tom so pesa tom suba 20 rouge tom so ke no nyama o sana makila bon exemple ngombe tom supesa pe bantaba bongo mais tout le monde a des fois ba maître mususu pe ba yabu na yebi maître moko gérer comme tox au contraire ngate na mutu na zotangela yenda azabu ke no asenga mutu sacrifice ke no ya nyama
et nyama wana tonga sali ba PC sacrifice nyama na simato ke no mtupu ndeko na mo akufa ndeko muto asenga ki wana akufa et par là il expliquait biso clairement pour comprendre nyama wana ezalaka mutu te to ezalaka nyama comme nyama nyonso tu yango na ebisio maître wana soko landeli bien akoyi biso ke kazaka ndoki nde yako koma maître mutu aza ndoki aza pona ko détruire ozolanda voilà mutu aza pena ndoki suka to bosani makambu nyonso esengaka suka ekoma makila voilà OK ndoki batu bayebaka te eza nini mutu aleke nga azalaki ndoki nazalaki na ndoki mpona koma boye eza mabe ndoki yango komaka bongo soki mutu opengi mutu kosisa mutu jamais makambo inconsciemment mutu asala makambo oyebake na osala makambo boye neti nga na kosala te kete osala na yo ne ozwa boye na yebiso oyebisi nga ke opesi ngai ketch après sima ekomi la gomme faut pesa la kaka oyo opesaki ngai yango nde yo opesi ngo bike na pesiki nga ndi boye soko osali bongo na ba maître basala bongo eza mabe batia bato no berere mutu azoyeba te nga mutu ayo soki na senga déjà mutu soki bon azali émission ekoleka akomongo na ba commentaire mutu nyonso akotala émission amona ba commentaire wana voilà mutu to ozatan ya kotala émission oyo ke no soki ozali maître magicien maloba oyo maître Gauthier o azali frère na bino pe magicien o soki alobi mabe bo contredire par rapport ya ba commentaire na ye na ba commentaire o que non bo rotia wana bo contredire ye bo loba to comprend que non soki alobi mabe bo contredire ye soki ozana posa o leka na plateau na biso ya émission na biso oyo ba numéro eza affichona benga et soki posa na besoin ya moi dédicace bengara toujours na ba numéro moni eza affiché to attends cela maître Gauthier yo so la magie bon batu bayebaka te moni na mukili to vivaka boye nzambe na mukili azaka moko ange o nzamba kiitaka na terre awa azalaka moko ba mi baite ba mi satu te biso bi nzambe o ange wa kiite ar na terre o biso bengaka o congolais to mukili na monde bakay eza satan ozolanda nzamba za moko sata pasala kaka moko eza lozo la magie noire eza sa magie blanc to ko ba na sens nini magie noire eza pona ba africain bato baza peau noire magie blanc eza na bato ba netika muto aza mundele siko nenga na za muye siko mundele osasa musapa nga seke no sala te so na sala ka pouvoir na biso na sala ka pona ba noir de biso sala musala pona race nyonso o eza na planète terre pour mettre ya makambo onyo so sala kazaka ka moko ozolanda ngai siko mettre mona yende biso to bakaki Satan ange Gabriel donc yo paye Satan il faut cela Satan do ça donc non tous mais biso ça va représenter ya na ye a on a plein de terre oh donc vous avez représenté diable ndo ça bo diable ezali to ko ba mona sens o ba ko qualifier ngo po nzamba so nzamba salaka Satan pasala ngazaki parmi ange azaki après nzambe zayi o nzamba no linga mingi eza bon so babiki eza bongo so tangi na bible o mona ngo eza bongo nzamba kiiteke par rapport ya nini par rapport na ko se comparer na ye ya nzamba kiiteke ana c'est sokaza alingaka ete alinga ko boma ye po batu nyonso bazana mukili oyo yo tangelanga opena mutu ari eza ba pasteur eza la banani o nanuke akota pena maison ti ba sele musala maître Gauthier donc ceux qui te comprendre très bien ba pasteur nyo soto to zoma ka bazo sala ba miracle bazolo ba o ke ngala bimisa bato ba muselegete na ntoto ba sabu donc sere bango to bala ba lokuta ba sala diable bon koza lokuta za trop dire pour mes aranini yo so simtu yo zo bela ngana traiter obiki eza pona bénéfice na yo te za perte ya vie na yo eza pona bénéfice na yo voilà OK eza nini batu musu baza ndenge nini soki par exemple na robani tina exemple ba pasteur voilà pasteur to yebike na mukili o na monde premier mutu abanda makambo ya ko multiplier eloko e koma 1 ezala e koma mibale eza Jésus a multiplier ma pa mitia to musoni batu balié babiki o bazena banzala pour mutu pa akufaka na nzala yango de quitter souti na génération o nyonso le so dans l'église au moins pasteur vena ba jouer ma pa tomboli bouma pe ki 4 comme 20 30 bobenga zanani magicien voilà or que za nini et lo konisi oyo ezo sala pona bolamu ya batu eza mabete na mokili oyo ezala na moyena nini soki mutana ba difficulté yo osungiye
akomi malamu to linga ko kufa ndo obela nga kufa biki eza suma bete maître na revenu mo mke na réunion na question oyo yo ozu ta ya kontima keno yo osalisa mutu na kombo ya diable donc yo oza représentant ya 100 ans na mokili oyo mais to yamba ba maître mususu ope ba confirme su ba yamba bango prenons l'exemple maître Arnold Ngouma maître Muchiri Bara ozo comprendre ya le ba keno bango ba keno ba salisaka batu na kombo ya Nzambe ya Jésus Christ ba comme net Muchiri Bara ba keno ye asesa batu na kombo ya Allah c'est que bango baza ba maître ba ko sara biso to yonde pena mutu zo ta ko lobimisa pena vérité. Bon, koloba ala na linga les autres bakabiso so awa Nzambe. Maître tant dans musa makambo spirituel. Pasteur ceux qui ajouté une église azaka na Bible isainini isiliwana atei asambeli esili. Voilà. Tango yo komike olobike na sala na kombo ya Nzambe. O komike ozana bikiko. Osali démonstration. Siko to bango na kombo ya Nzambe ba pasteur fate ya mutu te yo ke samela ne na bakonzima no ebikisi yo. Voilà. Congolais to mutu za mokili konzima ne ekomaka mwa pasi. Voilà. Par rapport à nini bat bana bakonzima muki. Biso to saka ni otali mutana posa no ezani no tuniye. Na posa par exemple na za na $10,000 na maboko na ngai. Nga solo konzima na ngai. Na kosenga pa maître na ngai, maître ya mokili au monde entier. Pendant la planète nyonso ya mokili mutasala ngo ezaka ka maître moko eza Nzambe. Ozolanda nga na sengi pa ya Lucifer nde akopesa ngai nguya ya kosala o eza posa ya mutu. Posa ya mutu za ni babike Nzambe asala mutu selon elilingi na ye. C'est que biso zaba na Nzambe. Na sensi wana tozokendeli. Tozongi lisusu. Tango sali makambo wana osengi pouvoir nde place ba kopesa yo nguya ya kosala po biso za ba représenter ya Lucifer awa na pleine terre mikamno sponza mba sala ngo esenga kanini Paul kamuleka na mukili oyo Nzambe faza l'accord et ça peut musa musu ko ya musa musu na ko sepi musala bono tali pena bobite yo mambo osengi mo esimba ezati yo makambo pena mutu na vérité ka yo musa na kene musika na okata po azana place okina ngati ese ke makambo yo ko luka pa na yo esimba te yo mwana sala ngo ezate po Nzambe ya sala ko na mukila sala ko poza kaka nengoza po jamais so tokoza niveau moko voilà biso tokoza bata mbongo te na za musala ya muninga azate na sensi wana mutu nyonso azana rôle na ye aya kosala na mukili musho aza iniki mofaza ka prophète akoza pe na mbongo te prophète ya bata mbongo pe bazali prophète ya pia ka pe bazali mais akovana avantage ya kuvivre na mukili azana ba difficulté makasi te Nzamba asala mukili kwa nyo kwa mati o comprendre bango e baloba ke te basaka ni faut bazala nde ba pasteur soki bakoma loba bongo se bazo se ba komi ko se masquer na sima ya makambo mususu baloba ka identité bango complet. Voilà. Place de réponse na yo yango wana otunaki. Voilà, ba pasteur donc boyoki déjà très bien ndenge nini maître Gauthier alobita bec non oyo bino bosaka na ndenge ya c'est quoi likamba ba démonstration le ba pasteur bosaka maître Gauthier est-ce que osa prêt ya ko salela biso démonstration pour que nos bateaux tout bazo tala yo nande ba ko lobby que no ba comprendre que non osa pena muto salara makambo sala ba démonstration ba tubanzima. Bon, démonstration que ça là, ils ont dit que pour nous convaincre que nous faisons ça démonstration c'est symbole et là c'est que nous avons la capacité au stade où nous sommes aussi ngangai. Mais ça là pour bateau bazolanda biso, ba confirmer tout ba mona. L'international tour du monde ya Balbi Sakaneno, ah moninga ya matu matembo le monnaie le plus cher livre sterling. Papa El Kalukombo ya maman Adeline depuis Suisse. Bosomo na makambango. Tozali na maître Gauthier ndenge alisa na process ko asala siko numéro mo abo comprendre que non oye azali maître oko sala na yo oui non sala ngo na bon awa mi chulo ko sala bino est facile bon oh ils ajusté enveloppe enveloppe zani fongoli cameraman na Robin dango bien Montréal fongola pena soki zane lo ora ponga na zomo na côté bro voilà caméra on dit enveloppe est vide bon il y a tout sur pesa nga 2 billets à 1000 francs 2 billets à 1000 francs yango yo 2 billets ils ont 1000 francs
yango po bamusu basalaka badémonstration asalaki boye bon toyebi te oyo mpena cameraman azwa yango bien 2 billets ya 1000 francs na gumbi yango nakotisi yango na kati ya enveloppe Voilà. nakangi enveloppe na ngai Ouais, ça va démonstration maître pendant que ça la démonstration là bino moko bosomona et lo ni wa sala awa à 2000 francs congolais na kati enveloppe to yebité ce que on paye sa bisoni na kati awa to yebité o ezate ko baso couper ba sala boité to zapena direct de Rolanda mbala moko voilà ah. Hey! 200 $. Hein? Maître, pardon. Nisa Kati. bon yo journaliste aussi mba Nassim. Oui, ça va démonstration, ils ont ça là, sur place. Exact que oh, kende gauche, droite, non, t'es sur place. Maître, au Zolia, on a biso to moni papier. Selon les animes, nous Zolia bon. Bon, on a Zolia, les animes moko ya ba papier oyo, les animes na kabula na 3 morceaux. Olandi, morceau na mususu yango yo. Morceau na mususu yango na ti a. Yango moni o tikalaki na lia yango pour le reseke. Et là on a sumtalia ka ko tana libum na ye. ezalaka mabe te yango nazoli yango omona ke ezali eloko esala mabe te osala mabe te so nde obimisi yango boye opesi moto ata lie eza na inconvénient moko te mabe inconvénient moko ekozala te yango moninga moko nazwi papier oyo nanu nalie yango na monoko na ngai soki ezalaki eloko moko eza ya mabe na monoko na ngai ekopesanga deja mabe mpe ekosala mabe yango wana na ningo oyebisa bino bomona ke nalie papier oyo ngai moko nyami maître na bande lisusu très bien mbongo oyoyo obimisi opesi so muta koki kolia ngo eza na effet moko te ya mabe ezali na effet moko ya mabe te yo meka ko vérifier mbongo nyonso ezali mbongo est-ce que mbongo ndenge ezali boye soki misu toki esumbela yango eloko eloko wana ezali biso te tosali yango eloko apesa biso te tozoteka yango ezali eloko oyo tokosomba na boutique eza enveloppe soki eloko nyonso oyo moto aliaka oyo ekotaka na nzoto ya motu soki ezosala mabe ekodétruire ye nzoto na ye corps na ye moyen emambo eleka susu bien ekozala te okoki mpe kokufa de soki ngai nazwi papier wana nazwi nalia yango seke ezali papier moko ekosala motu mabe te mbongo oyo mpe okosalela yango na moyen na nyonso eza na mabe moko te inconvénient moko te na sansi wana. Donc on dit ça que non toki ko liango toko sonyo su eza na effet moroté ya mabe ya kosa. Alors j'espère que bosu temps ya kolanda maître Nabiso Bongo Gauthier ezara Gauthier Gauthier Nchongo voilà. J'espère que bosu temps kolanda maître Gauthier Nchongo accompagné assisté na Jimmy Ekofo au azali bongo assistant na ye assister pe biso na émission au vraiment que non bozita hollandais et yemo ozata opé ça pe et numéro na ye ya téléphone et puis après ça kembote et puis na message ni o yazana ko posa ko pe ça pour que bato bazo attend ya ko découvrir ye vraiment très bien en privé temps bozata ko solo na ye na ba téléphone temps beaucoup en face comme ça
Bon, numéro nanga ezali plus 243 89 67 18 333. Plus 243 89 67 18 333. Oh, Robert Soko benga réunion so na tati na muta yamba te ko kuta ko sula ka na ngamoko direct. Des attaques intermédiaires fo muta yamba sa bo eza complication ezate. Soko bengi ozwaka ngai moko. Message nanga ezali nini? Message nanga ezali na batu o basesa misala. Batikala na ba shock makambo esimbati. Makambo na yebi makambo nanga na komona ba difficulté on ba problème ko sérieux. Benganga okozwa solution ya makambo na yo nyonso o na ikoluka même o na luka nini okozwa solution nango donc bazala pena pio bazala mtema kokita suku abengi akozwa solution ya makambo o yaza nango posa. Voilà, j'espère que tu kindenge nini maître Nabiso Gauthier à ce temps ya koloba na micro Nabiso ya émission Nabiso. Voilà, donc to komi na suka émission Nabiso tika na profiter na pesa mbote na bande koto bazwa ki temps ya kolanda émission Nabiso ya mokolo lelo. Commençons par mon réalisateur derrière la caméra, ingéré comme Betox D57 de la presse congolaise, Mbala Litutu, Yambo Manazolo. Mon papa El Kalukombo, ya maman Adeline depuis Suisse. Nabane Lissousou. Mon papa El Kalukombo, ya maman Adeline depuis Suisse. Mon papa que j'aime beaucoup, papa Azonga Mona Nakati ya famille, Nakati Libota Naye. Merci parce que pour que la minute Nazobeta déjà tout. Car on est tout cela qui déjà par rapport à G. Balbi Sakané le tour du monde. Hein? Balbi Sakané le tour du monde. Bambo Tebele Sikosali Muninga, les monnaies les plus chers livres sterling. Yamatou Matembo. Yananga Moro Louange Matembo. Est-ce que vous comprenez par rapport à G? Yagabi Zanga de Belgique. Nabo Senpe Tokopé Sambote. Na super Lelo, chérie super Lelo. Donc maman Anita, super Lelo Bambo Tebele. Wana Babenga, moi aussi à Mokondi. Nabo Senpe Tokopé Sambote na maître Chameau. Mbote aussi na Babi Sakaneno tour du monde ndenge zalara mon vieux nazo zalara ndeto sulaka toujours Gobelisha na Lausanne bambote na yo vraiment que non Lievin Mazeko yangwana pena to bese belete maître Chameau Gilele Emporio général de Fao Lolendo Colo Blouson yangote général Lolendo Colo Blouson Bambotino et Sika Ozali Dodo Thomas Konabienne hein Nyosa Antidouage Nakati ya Suisse Oman climatiseur mon ami personnel Nakati ya Brésil Nabo seni pete ko pesa mbote oyo et pas ya master nangai Hussein Makoukou de Bruxelles, mon ami personnel. Yamatou Matembo, le monnaie les plus chers livres sterling. Ya Gabi Zanga, l'homme fort, l'homme qu'il faut à la place. Merci, Nayo, maître Gauthier, Nandeng, répondre à l'invitation, Nabiso vraiment maintenant. Ok, merci. Nga pena civil vina makasi. Omuna na olelo. O ezalinda kunayo. Atoma ozana posa. Ya ko passer l'émission. Tozana déjà ba numéro. To benga na rato sur la tozo attend. Robert Masona bato tout bazuita kolanda yo na émission mokolo ya lelo ngana ko pesa vraiment merci parce que au répondre à l'invitation na ngai to comme na suka émission na biso to monani à la prochaine émission bye bye.